Mbote bandeko ba vérité sur makambo mama Annabelle na Ayashu boyoka. Nazo comprendre ngo très bien. Soko yebisinga eloko te. So yebisinga eloko te. Siko kana ozosa numéro ebiki ngana continue toujours sur la ligne. Na yebisi yo pa bo. Na ko continue toujours sur la ligne. Soki munoko na ko funga mateo ko ngoma kamo yo bomba na kata munoko na kata mutema na wana. Toi aussi tu as ta vie oyo sali. Oyo ngana na ngopesa da yeba. Nazana posa na yo ke bima na munoko na yo moko. Nazana posa na yo ke na ofanda te. Nena te bono ofanda te. Comme tu es venu me provoquer, na so tika nga na za te tika. Na fanda kimo lingiti. Na fanda kimo lingiti. O benga kinga o uchi ko pela a o pelo na isa ko tika nga na fanda kimo. Parce que nous avons na brutalité, on a beaucoup na brutalité, nous avons kota kawa na kota ka. Yeye na jelo kuna ngala. Yako luko wapi? Yako ko luko awa. Alors si tu as quelque chose à me dire, dis ça maintenant. Dis moi la dernière. Yo ba lobezali, ko ba tine kiso avant to ke to za na tubu. Iloko yo premier jour ko ta tine kiso ko za tambo oyo. Anabel olimsa olimsa de la kambo sanga na la kambo yo lobi na nga oza kambo oyo sempre que venir en fait bio kamoni ni senga te kamoni na oyo sikanga te ana ba kama bisu na tuna bisu sempre que venir de la nga oyo mo za pasa na mo pasa et lo za na la za awa base yo zunga to zunga mo sima te zonga na yo de na iso zonga banya ina zonga ena tembo mtema na ngezo sika sunga sona temi yo zinga tena tena ngana ngana za kasu na ele nyawa la minga zaki na souci minga na maladie par moko bo a komi sans foutit azoki penga tout tente beaucoup ça comme ça c'était moko comme ça c'est zali siko yo ela nanu anga na sisa comme ça no basala nzama batunga message à liposo ozobelo zaki na makaso totambola awa euta na école ya mwana na yo na école na baninga na ye bazobiki papa na bino azobela oui malade azobela guérison na mweza na maboko na ye moko aconfesse eza na monoko na ye euta pa bapaster te mponi bolinga oleta bapaster ya batupere bolinga koleta baprofete ya batupere mpo na nini ebandaki yawa wana toyebisangaki te ni papa alber te mwana na yo moko aye kobondela awa na ndako aye kobimisa misa terene papa fa confesse baye kosala priere awa baye koyebisa depression yo tosala depression nyonso to balobaki ezokokisama nzela eto tozomona nzambe lokola aza moto ya maseko aza nzambe ya maseko osala ye depression te yo tokoma loka moto alipoma wa te d'accord ok tension mataki nayebaka te tension komisaka bato liboma nayebaka te par rapport à axe quel axe
propose nga mikanda na boti bana awa naboyi kondima mikanda ya kodeklarise bana mpona yo mobali na ngai ozala bien naboti bana mibale deklarise bana na bino nono naotika mobali na ngai te mpo nazala kaka na ye na mpasi na bisengo toyaki na ye tozala biso mibale nasalaka nyonso mpo na yo papa na moko mosombi bilamba ozolata nazosomba bachosire nazosombela bana mokolo yosobi boyelinga josire mokolo nini esobi boyelinga te lamba nyonso ngamu nasalelaka yo dedo ata fidelité nango tali te ata fidelité nango tali te nazalaka na sekre na yo te fanda wa nabomelako eloko te nabomelako eloko te nakufako partout nakufako partout nakufako partout natutelako tolo mon mari nakomisa yo na kuna ngai nakomisa yo na kuna ngai malgré tout souffrance nalakisa yango babatu te je souffre me nazolakisa bato esengo libanda je souffre me nazolakisa bato je suis une femme heureuse oyo futi ngai yango oyo papa mabenini nasala yo mabenini nasala yo mwana na yo moko na neva oviole mokolo violaka natali totuna yo wangana na ndimela yo soko bandi okotanga sese na kati ya ndako bana na yo moko mwana okangi kushe olatisi kushe asumeli yo ozwi mokila na yo bandi kokotisa mwana na nzoto panda 10 ans mwana koma traumatise obomelanga mwana deja obomelanga deja mwana bolenge na ngai mwana bolenge na ngai mwana napesa vi mwana bolenge na ngai ezoboma obebisa ngai nzambe na ngai nzambe nabaki 2021 eza nde ya kobomba baverité te nabondelaki ozoseka ngai awa je magenie nalobi seigneur naleli mingi nakoti 2021 esengo oyo nyonso akolelisanga nzambe alela ye moko oyo nyonso akolukasala nga mabe nzambe ekutana na ye nazobondela wa ye ozosekanga sheri priere nini ozosala nabi seigneur nyonso ebombama namona nalingi cette fois-ci ane oyo fi na ngai echange ozosalelanga batapage ozokoma na mbongo ozosomba bajipe mbongo yebi deja osakrifia fi ya mwana na yo yango okokoma na mbongo nga nasepela na fi ya mwana na nga makila mwana na nga na ngai na bandoki etambola nango naza mama azoba te naza mama azoba te naweleli fi ya bana na ngai yo te dedo ye te mtoko asalanga boye yo te dedo yo mtoko asalanga boye te eloko na kimo yo nalelaka mikolo nyonso so oyebaka te nalelaka chaque jour nalelaka so nayebi na nasalise comme si rien n'était nazolia te 5 jours yango nazolia te me nazolambela oyo ozolia nayebi kobebiselanga bana nzambe longo fungola monoko loba pema natie boye ozopema me monoko nofo eloba lelo oloba oloba ozala baba to ototombokelanga makasi yo moto bande komena senga ezali ngai te ototomboka makasi ekoma pema ndenge nini no oza monoko loba oloba oloba nzambelanga ye nzambelanga emelanga mwana azalaka molai mwana koma kaka boye mwana azokola bien te nzoto ezodevelope mete ezodevelope mapeseka ye ezokushaka mwana chino nzambe ezobebiselanga parto ozoloba akotelenga na kokende wapina na kondima ye bato nyonso balingaki te bato nyonso bayina ye natikala na nzambe mpo nasambela nzambe abomboi natikala na nzambe mpo nasambela nzambe solo nzambe lelo apesinga biyano repondre ngai nzambe azoloba longola santima ya kobenga sheri sheri tala moto azobenga sheri bien nazoyoka oyo okutanga nazobeta lisolo nzambe alakisi ngai tofandi dedo avandi na mbeto elongi nde mopanzi nyoka mokokote mosusu mutu otyanga moto awo otyanga makelele omenasa ngai okangi nga ndoki te nzambe banaolasango eza moto atuke fasi oza serpa nazoso nazolota bandoto banyoka ba yo moko oyo olifuti nini oyo papa nakalakala ngandi
divorce te. Na fi na ngai. Nakala divorce te. Nabaki na pasi na bisengo tovanda. Nabaki pasi na bisengo tovanda. Banesi bakoli. Banesi bakoli. Yozo mwana sina silisi engala. Bana sisa kokende wapi. Bana sisa kokende wapi. Nana ngoko soye. Oyo kaka kombo Eric baniko loba nana kosoye bakozo bakosakana no bakolala no bakotiko. Mama bana na yo kokolo banende ngwana. Je pense que yebaki koza sur na makambo no salaka. Lelo za fait, za finisha makambo nyonso. Ya bandeko no nyonso bakata contact nanga. Bango nyonso tu nye. Oyebi nini osolola bana bango. Hey. Zamba bomoi. Zamba bomoi napesa yo nini papa. Lelo na sosoni mokile boya nga me yo te. Lelo na sosoni bato batika ngai me natikala na yo. Omoni kotikala na yo ndenge esali nga bien. So nazalaki kaka na bantourage na ngai nayeba face à Dieu te. Osali tu natikala nga moko nakota na profondeur ya mabondeli. Nini nasali yo kofuta nga boye dedo. Ebisangelo nini nasali yo kofuta nga boye. Mabe nini nasali yo papa. Kosenga nga nzoto napimela ko te. Nini nasali yo nga mo nazonyokama mpona bana na nga balata bazala bien. Elo nini nasali yo kofuta nga boye. Panda 10 olalela nga mwana. Nasali yo nini dedo. Nasali yo nini. Nasali yo nini mama. Nasali yo nini mpona mwana makambo yo. Nasali nini zamela ngai. Nasali nini. Mwana koma obima koluka kwa miboma. Osako ozolala ozoyoka. Ozosalema morale. Nano toyoka na wana kutimi okopebisela nga mwana. Quel kutimi yosala na ngai. Aliasi nini na kutimi osala na ngai. Olalaka ne medi depuis na eza 9 ans. Obebisela nga mwana moralement. Yango mwana komaka kimia kimia. Nini nasali yo nini papa. Nini napesa kote. Nini nasalelaka yo te nini. Nini nasalelaka yo te. Kiaka nazose popango bana kofiole ye. Nasali yo nini. Nasali yo nini pobebisela nga bana. Nasali yo nini. Elo ninga nasali yo. Elo ninga nasali yo papa. Et puis natikeli yo temps loba vérité yo moko. Ozosela nga na expliquer yo nde nazo expliquer yo boye. Ozotala nga na misu vraiment. Dedo. Eren kele na bima pardon. Bima. Nana makambo loba na ye bima. Bima ça va te choquer. Ça va te choquer. Nasali yo lobo. Reste là. Derrière la porte reste là. Reste là. Nina mosenga nga na pesa kote. Sentiment ya nzoto. Nini osenga na pesa kote de. Nini osenga na pesa kote papa ofutinga mabe. Ofutinga mabe. Ngai moko violanga la kenza nga moko. Oviola Nathalie. Oviola Medi. Okomola no viole Keren papa. Kindoka wa ya nini ko kindoka wa ya nini. Nasali yo nini. Nasali yo nini. Nasali yo kosalawa. Kosalawa. Soko bouger la police écoute oya okufa. Nana ebisi yo. Nako kute la police écoute ote. De ufanda ozala wana. Zamela ngai. Zamela ngai. Ngai zamela. Nalala mana etika balala malamu. Balala wana etika sa malamu. Soka de critère soka na nanga katandaku. Zambe. Zambe na ngai. Zambe na ngai. Zambe na ngai. Zambe na ngai. Zambe na kana kazwaki masete la fille. Ozomona na kangela motema na bima na chambre. Na kipako lisusu te. Ozo comprendre te mwesi na nga azalaka boye te. Ochange fongola ta motema. Oyebisa nga vérité. Nazobeta batour te noza likambo koloba loba. Loba oli koloba te. Ndoki. Zamela bandima ngai. Nala bandimela nga nzamba lola. Bato nyonso bayinaka ngai. Nga mutu mabe bato nyonso bayinaka nga. Yo mutu malamu. Nyama lidesi azolia lidesi kaka na kati ya ndako. Nyama lidesi azolia lidesi kaka na kati ya na yo.
tala mwana na omoko ndenge nzoto le komi parce que banda kosoye bana ba mwana basi permene we bebiselinga mwana nzoto nasali yo nini nakangelako makolo te nasali nini nakangelako makolo te napimelako nzoto nanga te ntongo mili poko eloko ezofutanga yango mokili mabe la polise ezoya papa kopanga te kokasa te na ndenge ya polisi sikoyo oza deja na la polise batelefone so oza na bato osala bana konto bayokako soko oyebaka te la polise eyokako banda kala lelo touti la polise soko oyebaki te lobi toutaki la polise mikolo nyonso nazala na la polise soko oyebaka te c'est que tu m'as payé moi ta femme bien aimée oyo natutelaka tolo ami fidèle ami moko nazalaka na ye yo femme fidèle comme moi na osala na eriki nini na bandaki kosala bongo kosola na eriki mpona kopuse yo obimisa makambo eza na motu na yo na motema na yo ngai na kokende eriki wapi na osala na eriki nini ngai na nosolisa eriki makasi mpona sede te epai na yo yebango lelo na osala na eriki nini eriki aza na kongo na osala nini na bandaki kopusa yo poloba obimisa baseko obomba kati na yo oboyi nalelaka mikolo nyonso nasengi na bana na chambre nga mopase nania nakufa tene mwana na yo ozotalela elongi ozolala ye mwana na yo ozotalela elongi overse mpe okangi mpe pantalo bimi makambo nyonso osala nanga osala yango pene medi ya solo wana mpenza epi ozotumbukela ngo ozokanga seke mafe male soki yo wana ngai na bandaki kobenga eriki esalaki opasi bongo yo okushaka na bana kerele opesaka punition okota nde na chambre oyebisa elongable mana sotongo moyese rase bapoile bongisaka nzoto osalaka boye obandaki koseprepare ndenge obanda olala esu terele wana ozotala davina mabele mpe komobima ya mwa poile mpe komobima kala te na ozwa mpe davina motema nini oyo yango olingaka kobondela na nga te yango olingaka koprie na nga te soki olingoke prie kuna onde priere ndenge esaka omolunge okoloba te oyoka mo bien te ntango ozala na nzoto noyokaka bien no likolo na yo oyokaka bien no likolo na yo oyokaka bien pema nafo eya peza pema wane boya mobali mabe mobali ntoki nga mpona yoka bien kozwa pena ata mpata sosiminga na swa yo nzambe na bene nasali nini ngai ya na bene ariashita tokati otefa ariashabele liboma na ndako na ye likolo bana na yo papa maiki nzambe afongola ye miso nga kutu namona te kiodevierge mwana moko na ndako yo kasi bato bamona te partout bazomona yo nzambe abimisi yo partout bato nyonso bamoni tosola na bango bamona yo deja ezala bapapa na sikoni to bamona yo misala na yo bamona bakokaka koyebisa ngai te ngambi nazalaki aveke soki nayebaki nzambe te mengani mlenge nakufa na kati ya ndako oyo olina koboma nde nga olina koboma nde ngai nzambe na ngai bana na nga mawa bana na ngai nzambe na moko oyo ndeko te yesu nanga nasuka wapi na moko oyo ndeko te yesu zala na ngai papa pesanga makasi nzambe naza so ya bana na ngai pesanga makasi naza so ya bana je bénis ton nom. Papa, aujourd'hui j'ai compris que tu me connais. Aujourd'hui j'ai compris que tu me connais. Si c'est que je te sers de tout mon cœur, tu me connais mon Dieu, tu m'as pas laissé.